Motu kutu abeli, bino mo bobeti maladi ne kara. Vraiment. Bino boportaki Gola cœur. Surtout Bagaulois. Ye ti na maladi na ye, bozalaki présent. Moi, je pense que lui awa s'en prendre na Fally. Boexcuse nga na choqué bino, mais faut bozala na remise en question. Neti na minute nde navandi boye, nasala tola tosala ndene na bando olobaka Ferre alegi. Puis ya vie menete. Je n'ai pas me Ken asepelaki na exemple te ya kolobaki olobi Fally abloka bango. Oh, mais nani aloba yango na réseaux sociaux? Nga na oyeba ngo ndeni? Nga na camarade nete. Nango alobaka. Toyebana te, tokutana so une ou deux fois. Bango mo balekaka na bémission, balobaka, mais bato bakeluka yango na internet. De toute façon, émission na ye echoqué nango nga te, surtout que c'est Ken Ali nde moto aprésente bacondoléance. Babia ye odiembela succès. Succès nini Gigola azali nango na vivant na ye, oyo ake nango na kunda? Oko bakosalaki, obomi motu, ebonga moto obima nanga kana moto aza en vie, yo bakabelako ebemba wana na communauté oyo. Nga moto obima nanga kana moto aza en vie, il faut na se justifier ke na bana papa edi te. Mwasi nde monana ezokokaka, tobundaki ta niveau. Donc na minute oyo nde eza boye, nga kuna koloba te. Motu fa banana, soki bato bazali sage, balingi baloba Demer bana papa edi, nana boduga ayebi te, nana na kanda Demer boye. Nabi ngai nde nazawa Fally dédicace nga mpona oyo nasalaka ya bien, asepelaka na mosala na nga. Et puis ngai na bagenre ya bato te oyo soki badédicace yo, lobi okomi responsable ya badégâts ocréé na nsima. Oh, Yahweh kumama. Oh, Yahweh kumama na yo, eh. Elombe Yahweh kumama. Libanga na talo, eh. Kumama na yo, eh. Eh, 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 eh. Alexandre Boye, oh. Lorsqu'on parle d'infertilité, il ne s'agit pas que de la femme, mais de l'homme aussi. Voilà pourquoi Maliane a prévu pour tous les hommes un thé de fertilité. En prenant une tasse par jour, vous augmentez la qualité et la quantité de vos spermatozoïdes. Ainsi, vous vous donnez la chance, mais au maximum, de devenir le meilleur papa du monde à seulement 23 dollars. Rendez-vous sur le site le www.maliane.com. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Vous souhaitez être mère, Maliane vous propose le thé de fertilité. En prenant un verre par jour, vous luttez contre les règles douloureuses, les cycles irréguliers longs, vous contrôlez vos problèmes de règles abondantes, vous équilibrez les hormones et surtout vous augmentez vos ovules. À seulement 23 dollars, vos soucis d'infertilité seront réglés. Et enfin, on pourra vous appeler maman. Rendez-vous sur le www.maliane.com. Rendez-vous sur le site. À très bientôt. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien, moi ça va. Alors aujourd'hui, je viens vous parler de Tap Tap Send, le moyen le plus sûr pour envoyer de l'argent. Vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaitez envoyer de l'argent vers la RDC ou encore le Congo-Brazzaville, c'est simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send sur votre iPhone ou encore votre Android. Allez dans transfert et sachez que peu importe le montant que vous transférez, le frais de transfert, c'est de seulement 2,5 € ou encore 2,5 dollars. Ok? Et une fois que vous allez mettre le montant que vous voulez envoyer, rassurez-vous que la personne à qui vous transférez de l'argent puisse avoir un mobile money, c'est-à-dire M-Pesa, Airtel Money, Orange Money. Et quand vous allez vouloir transférer, rassurez-vous d'avoir mis le code promo Demeure. Oui, avec TapTapSend, le code promo, c'est Demeure. Et vous envoyez. Cette personne pourra recevoir cet argent partout. Elle n'aura pas besoin de passer par des agences de transfert. Il suffit de sortir au coin de son avenue, chez les cambistes, chez ceux qui vendent des crédits. On pourra l'aider à avoir cet argent. Ok? TapTapSend, le moyen le plus sûr et fiable à n'importe quelle heure, à n'importe quel moment. Et vous êtes servi. Bienvenue dans votre émission Le Code de bonne conduite qui est présenté par Sarah Tola et Tadi Ngalapa. En tout cas, un grand merci na abonné na nyonso, un grand merci na meilleur fan du monde, le président bébé na Mbote, na la présidente maman Nathalie, un grand merci na Tata Poe Fapeka Tomajabu Gospel, couple Bondo, un grand merci na bino, un grand merci na papa Diego Milito, l'homme selon mon cœur, pourquoi pas na Yopé, ingénieur, je suis derrière la caméra, na moni bongo bato nyonso bolinga nga, mama pasa Sol Mbemba, Fatou Lukanti Makiala Kumba, tout le monde, bato nyonso tu bolinga nga, napesi bino mbote. En tout cas, analyse ya lelo, bandeko na nga, bozwa déjà mai, botya pembeni, bomela, bozwa bamakayabu, botya pembeni. Yo, tension emataka, ekitaka, oyebi eloko ekitisaka tension, tya pembeni. Oyebi eloko ematisaka tension, tya pembeni. En tout cas, bandeko, tokomeka koanalyse sur liwa ya ndeko na biso Guy Digital. Ezopesa mpasi komona jeune artiste ya mboka na biso akufi boye lokola moto ayebanaki te, azalaki na barelation te, azalaki na bato te. En tout cas, liwa ya Guy Gola epesi biso mpasi mingi. Tocontinue koprésente bacondoléance na famille biologique na ye, na famille artistique na ye mobimba, et puis na papa Hervé Ferre Gola oyo bongo azali artiste ya mboka. E tokoanalyse sur liwa ya ndeko na biso na Demer Nyangi officiel, mokuse ya ntalo ndenge nabengaka ye. Et puis tokolobela souhait ya Fally to mpe ba ba présentation ba, ba, ba ya Fally envers papa Hervé Ferre Gola. Est ce que bayambi yango na motema malamu? Tozomona bandeko mosusu bazofinga, bandeko mosusu bazoloba esopi Fally. En tout cas, tokomi kosala analyse, tozwa mpe point de vue ya Demer Nyangi. Et pourquoi pas likambo ya Ken Mpiana awa na plateau oyo ekozala épargne te. Ken na Demer bazowelela nini? Bazowelela Fally, bazowelela bawarrior, bazowelela mbongo, eloko nini? Ken na Demer bazowelela na kati ya réseaux sociaux, ekeye ezongi mafinga, makambo ebele ebele. Tokolobela yango mpe awa. E tokosukisa na bacomédien mupesha. Ngai naloba anglais makasi, naloba anglais makasi. Ozotala nga na soni na banollywood wana, soki otyenga mpenza boye na ini edo akoka te. Donc casting toza awa, hein? Productrice ya solo avoyage, asali makambo ezomonana na miso ya bato. Tokobeta lisolo na ye. Napesi mbote mpe na Gomez depuis Nigeria, star na biso ya simple, mutu malamu. En tout cas, akomelaka nga trop. Napesi ye mbote Montréal. Demer, bonjour. Bonjour Sarah Tola, bonjour na bandeko tout ya Sarah Tola TV, bonjour na bandeko ya Demain officiel, na bato tout bozwa libakwa kolanda biso de partout. Toyebi ke bino bwaka na habitude okata ndambo kotia na bapage, mais ntango ozwi mpe émission ya motu, ndambo tie na page, tia na lien ya YouTube na ye, bakenda na intégralité, mpo mokolo toando réclame bavideo na biso eza mabe. Voilà, topesi mpe Gomez mbote na Nigeria. Toya, toya Nigeria, nga na Sarah tose préparé. Na liste. Biso nde toabu toadia na Ursile peshanga wati. Ya solo. Tozalaka dia na Ursile. Oh, atie biso. Il faut déjà tobanda obenge déjà, tokotaka liste to faut. Po biso olobaka na biso mwa anglais. Ata na équipe ya production ya nde mosusu totia maquillage. Mosusu tosenga ayeba maquillage te, mais ngai nayeba oloba nanga anglais. Anglais, okozala mpe attaché de presse ne na ndenge akuna mpona kointerprétele ye. Biso mpe équipe ya production, donc toya Nigeria, on arrive. On arrive. Boni santé? Boni mosala? Santé kitoko makasi, mosala mpe bien, Nzambe azwa lokumu. Tozo avance, tozo évolue malemi malemi, tozosala ke YouTube oyo ezalaki na forme mosusu, topesa yango mpe badirection mosusu. Voilà. Merci beaucoup Demer. Oyo tosala émission na Tadi, bosololi mpe ebele, mais eza na bapoint mosusu mpe oyo bosololi te. Liwa ya ndeko na biso Guy Gola esalaki yo ndenge nini? Bon, liwa esalaka mpasi. Ata ya pire ennemi na yo déranger kaka mpo oyebi ke ake libela. Biso nyonso na réseau sociaux tomonaki Guy ndenge abandi maladi malembe malembe, ndenge santé se détérioraki. Ya suka tomonaki ekuta epa mokuna, akendaki mwa prière et tout. Koluka Nzambe, c'est très important. On espère que azwaki ntango kose réconcilier na Nzambe et apema na kimia. Mabe ya maladi eza ezorange oyo bambula bambula bambula, ake vraiment kopema na ye na kimia. Asalaki oyo akoka kosala et c'est Dieu qui a permis. En tout cas, merci beaucoup Demer, c'est Dieu qui a permis. Sincère condoléances na famille Gola nyonso, na baamoureux ya musique congolaise, vraiment tolela na bino. Ok, merci beaucoup Demer. Lelo yo liwa ya ndeko na biso Guy Gola e créer ba problème to pe polémique ebele tout autour ya liwa na ye. Est-ce que lelo toloba Guy Gola ndenge akufi azalaki négligé par famille na ye, azalaki négligé par bandeko na ye, parce que akufeli na kati église? Oyebi, bafamille na biso na baréalité ebele makasi ya kosakana te. Guy andobela nini ya question majeure, famille edépensaki ntina niveau nini? Ozomona ya na bamaladi mosusu, bato bakomi na niveau bateki na bakiti na basani na banini. Donc voilà. Et puis peut-être que amimonaki kinavanda nanga na église, peut-être Nzambe oyoka ata mawa. Kovanda na hôpital eza so na solution te, parce que a petit frère affaire Gola, na ndimi te ke bazangi bamoyen peut-être ya kosoigner comme il se doit, mais peut-être que une fois à l'hôpital, Traitement epesama, epesama, mais ekóma na niveau moko boyo, Nzambe kaka asala. Topesi yo nyonso, tokopesa yo yango. Peut-être akendaki kovanda na église, ekobaka famille anéglige na banzi, kozala mwa makasi mingi mpona biso na minute oyo toloba bongo, ekozala mpenza makasi mingi. Mais une chose est sûre, que la famille a fait oyo bakokaki kosala po tomoni yango mpe te. Demain, la famille a fait, oui, mais Guy azalaki na hôpital nini? Est-ce que Guy bando filmer loi télé-réalité? C'est ça le problème. Les gens veulent des explications sur des choses oyo bamédiatisaki te. Et au-delà, aux petits frères à Ferre Gola, azalaki employé à Ferre Gola. Ayemba un orchestre à grand frère na ye. C'est sûr que Ferre Gola, en tant que patron et grand frère, il a essayé de donner ce qu'il pouvait donner, de faire ce qu'il pouvait faire au fait. Et puis voilà. Tokomona yango te. Tokomona yango te. Mais na bato bazoloba que c'est vrai, ndenge outi oloba awa, peut-être famille esalaki, ndeko na bango azalaki malade, bakokaki komédiatiser yango te. Mais eza na problème moko eza flou oyo evandi na kati ya mitu ya bandeko. Bazoloba: pourquoi ntango première apparition ya video ya Guy Gola, toloba jet set mobimba bawanganaki yango, badénonçaki yango ke eza ye te? Oyebi, biloko mosusu elekaka na réseaux sociaux, ozotalaka réflexion ya humain congolais à très bas. Ferre Gola se devait de prendre soin de son frère parce qu'il était son chef et puis son grand frère. Et bokowangana eloko te, ezalaki évident, bato nyonso bakoka bamoni. Et puis boyebake bowana bavoisin na baquartier, bowana baninga na minute oyo bato bapesa biso explication nini? Il a fallu ke koleka epa mokuna. Ezaki mpenza ye, c'est ça. À un moment donné, niveau ya fanatisme ekomisa biso baabruti te. Bozotia baartiste balinga na baerreur. C'est ça. Comme onde ye moto atinda bino boyo. Awanga na ndeko na ye. Mais comme bokumisaka ye, tant mpe akoka kokoma no bamessage koyesa bino botika eloko wana. Eza te. Biso na minute oyo tozo espérer po toli totuna abeli nini. Ferre Gola ajouaki rôle na ye en tant que frère, grand frère et puis aussi surtout patron na ye. Est ce que batiaki bamoyen nyonso en jeu mpona kosauver vie ya Guy Gola? Tokoma ose poser baquestion wana. Est ce que suivi na ye médical ezalaki respecté? Est ce que faire, parce que il se devait de faire ça, oui. Guy Gola mature, aza adulte. Bato mosusu balobi neti bato mosusu babenga na batelefone: non, Sarah, Ferre n'était pas obligé ya kosoutenir to ya kosunga nini biso toa babantu. Guy aza mature, aza mineur te. Guy a ses parents et tout. Ses parents nde nani? Mama, mama Marie Makese na age na ye wana, mama ya Guy Gola na age na ye wana, alinga banda kolanda Guy. Nde toza boso, tokola biso bao toya mikolo, tokóma soulagement mpona baparent parce que bayesu na âge ya kozwa en charge babilo ebele. Et puis par rapport à makoki mpe. Par rapport à makoki. Dépend aussi de Ferre. Voilà, mbongo mama Marie alinga ameme na hôpital to mbongo mama ya Guy Gola alinga amema Guy Gola na hôpital, ngai otaka epa Ferre yango te. Et Ferre en tant que chef de famille, mpo aza mwana mobali, à moins que aza na baya mosusu liboso. Soki aza na baya mosusu ya mibali liboso, baya mibali ya mikolo nde bazwaka badécision, baovanda en famille, bakokozie mo epe azalaki chef na ye. Au fait, biso toyaka na maajabu. Soki obela, okomi message: "Je suis malade", bakomotuna wana hôpital nini, basala nini, basala transfert na compte bancaire na yo to batindela mbongo cash, batindi chauffeur ayo tikela mbongo to basali yo virement, parce que toa na contrat mo eliaka biso. À un moment donné, baotuna: ah, bozalaka bacollaborateur na ye, abeli mpe ati na niveau ata aspirine azwi te. Ozomona par la responsabilité en tant que patron na par responsabilité en tant que grand frère oyo mpona famille mosusu eza bosutuki yo nde ozozwa, baninga mosusu bazozwa na niveau na yo te. Donc so efaki akende hôpital mosusu ka yo nde fa omisa bambongo wana. Donc voilà, il se devait de le faire. Ça n'a rien à voir avec le fait qu'il est adulte, ça a à voir avec le fait qu'ezali en famille. Bino bagaulois, olie kutu bobeta biso lisolo yake tosaki na groupe ya Gaulois mwa cotisation. Ntango Guy abandaki kobela, po Guy ande ozala na oleki ya Ferre, asepelisa bino, aza mwana mosala ya Ferre mpe, c'est ça eloko wana. Bato baosala part des choses wana te, baotraite na oleki ya Ferre, mais bazobosana en dehors ozala leki ya Ferre, azalaki travailleur lisusu ya Ferre. Voilà, soki ezaki moyen ezangaki, communauté boyaki osunga Guy Gola te, bankoni baoya na bayoutube, bato wana besoin lisungi, baocotiser. Guy Gola, petit frère Ferre Gola, azangi mbongo ya paracétamol. To ata na 10 Gaulois moko bakoki ntina ata ba 100 euro, 100 euro, 100 euro, ekomeli ye mpe. Le mosusu kutu papa moko Gaulois alinga aloba: "Ngai nde na boye na mbongo na ngai, natindela bino, boza api?" Nde mutu mosusu mpe ngai aloba: "Bon, ngai loka naomona maladi ya Guy ezomonana te, na porte garant ya traitement na Poto." Libanda, vous voyez ce que bobombaki yango? Mpona nini? Te, ezala viral. Bavideo ebima, a bawangana nga kutu na banga osalela yango analyse. Nga bi ah, ekozala eza ye te, eza babezalaki nango ye, ezalaki nango ya na maladi. Donc soki mbongo kozanga, bato akokaki kosunga kaka wana, bameme fan wana, parce que lelo bawarrior a Fally, soki mutu musicien moko asala epa Fally et tout ça, au-delà ya le fait que baza plus proche na Fally na bango, mais soki ezosenga bacontribue, nandimi te oyo ambasi abeli bakocontribue forcément. C'est ça. O bureau moko ya Fally abeli, nde kaka balingaka babureau yango ya Fally, yango nde kaka bazalaka proche na bafan. Soki faut lisungi ezala, bakocontribue au fait, parce que tolinga motu wana oyo apesaka biso, ezokoaider biso. Et puisque nous parlons de Guy Gola qui n'est plus na minute, toloba musicien moko ya Fabregas ya motu mpe komo disjoncté. Donc yango yango, oui, banerf déjà esi esauté eke ezoma nobenga so mwana suka. Bébé Bouchou, franchement, mon Dieu. Donc yango yango oyo bozela kufa te. Bana biso, soki il faut communauté contribuer et assister. Tosangisa. Nini oyo yango bolobaka? Frère aza premier responsable ya Guy Gola, il fallait asala quelque chose, parce que oui, am adulte, ok, est ce que aza na mbongo na banque, usine yango, soki entreprise yango asala, ezali pa Ferre, azwa salaire à combien par mois? Oyo bolobake azalaki personne mokolo babe, azalaki mpe na basi, azalaki mpe na etamboleli na ye mosusu mpe ya mabe. Eza problème te, mais na etamboleli mabe, moto aobela, aosala te, aosala baentrée te, aose faire soigner ye moko te. Il faut ka bato baza makasi nde bafaire soigner comme ça. Après, soki aofuta baniongo, afuti baniongo. Donc ezalaki na responsabilité ya famille na bango mpe na ya patron na ye. Donc voilà, soki mbongo ekokaki te, nde eza la base ya liwana. Bagaulois mpe boassiste te, bowanganaki ekutu ndenge azobela. Vraiment, bawanganaki ye. Neti nga mpenza, ezokamwisa nga komona totalaki bavideo, ezalaki te Guy azalaka na santé wana te, mais oh, ndeko. Parce que justement il était très malade, il était méconnaissable, il était méconnaissable. Oh, tala tatouage or baobosana ke Guy azalaki pembe. Tatouage, soko au fur et à mesure okóma pembe, ezokóma éclat. So otali tatouage ya mutu mwindu na ya mutu ya pembe, ezalaka engela ndenge moko te, azobeba, poso ezobeba. Oh non, eza ye te, eza ye te. Mais nge eloko ezolekela nga kaka komona ke Guy Gola, ntango apparaître na église ya pasteur Mukuna, nde toya koyebaki ezalaki ye. Supposons que pasteur Mukuna balekisaka Guy Gola na bavideo te, tongai toswa kaka, tosutuka, tozwi kaka message ke artiste akufi. Oyebi, mboka oyo eza mabe makasi, eza dangereux makasi na système ya bafani, ya bapublic, makambo elekaka na réseaux sociaux. Mais après, oyo eza baleçon, faut servir mpe na bamusicien mosusu. Topréparaka avenir na biso. Demain olingi mpe telefone yango te apparemment. Nayebisa. Eza ebele, tika, tika yango mpe vanda. Topréparaka lobi na biso. Ata osala na orchestre, moto ozomona moto aolia mbongo ne, aosala mbongo na ye. Topréparaka lobi na biso, parce que oyebi te soki ere obela, bato ya kosungo bazala. Totikaka ata ba 10 dollar, 10 dollar na banque, eza très important. Bato baluka kowanga na Guy, nayebi te na minute akufi, bokoka po beta biso so te akufi. Ndenge nini akufi, na maladi nini? Bon, ntango tomonaki bavideo na ye, il paraît nde toyokaki pasteur Mukuna abandaki koloba, prophétie ebimaki, bayebisaki ye azonga na makambo miziki te. Ye azongaki ntango akomaki mwa bien, akomaki kokende na ye barépétition, malgré azala koyemba te. Mpo namona ye quelques photos mpe ebimaki na barépétition. Nayebi te, est-ce eza di ya prophétie? Bon, ngai nalobaka boye, baprophétie ezalaka bien, mais ntango oyebisi motu, balobi ozonga lisusu na vie ya musique te, bon, asala nini kasi? Mpo mosala na ye banda opesa nde musique. Okopropose mpe eloko te, bakoki mpe ndenge mosusu. Est ce que basungaki financièrement, azala na source de revenu mosusu en dehors ya musique? Koyebisa motu atika mosala oyo ekoselaki mbongo eza facile, mais ozoyeba te nani akoassure badépense na ye ya mokolo na mokolo. Le mosusu mpe asente, atika ata mwa 2 3 bana moko quelque part, ape na mwasi moko atayelaka ye. Donc c'est pas facile. Après, Guy atiki biso, apema na ye kaka na kimia. Mais liwa ya biso ezalaki, bandeko ya bato mosusu bakufaki nde yango internet eke ezongi. Réaction ya communauté par rapport à liwa ya Guy Gola, omoni yango ndenge nini? Bon, namoni plus bato baprésente bacondoléance. Et bato baokabola mawa. Après, il faudrait rappeler que Guy, c'était pas un garçon à problème. C'est ça. Na se souvenir mpenza Azalaka mission na ye ya baclash ya makasi. Akokoba peut-être alobaki, apikaki, mais andenge moko te na bamusicien mosusu baleka bakaya badégâts. Donc bato bazalaki na facilité ya koposte photo na ye, ya koprésente bacondoléance na papa Hervé, et bato baolela, baolela ye vraiment, hein, comme il se doit. Bapolémique eyo oya en rapport na baréalité mosusu, peut-être oyo tokoénumérer au fur et à mesure tozo avancer. Merci beaucoup mpona kohonorer mémoire na ye. Na osenga na régie babalancele biso élément oyo. Sarah Tola TV. Ah, en tout cas, congé. Congé moko. Ah, me ngai ayoki bongo te. Te, kojuge bato na mosika, c'est pas bien. Il faut approcher quelqu'un. Yoka nsinga na kini oyo nde bato balobaka makambo na ngai. Yoka nsinga, nayoka yango te, nayoka yango, mais je m'en fous. Me ngai ayoki version mosusu, il paraîtrait ke ye adefisaki prise bilamba. Na oloba mabe, oyebi. Te, mais oui, il faut loba, parce que bato baa na mposa bayeba vérité. Donc sango oyo epanzani. Ntango ya uta Matadi mpa na bango kuna, ayaki na bilamba. Oh. Ayaki na bilamba, oyebi bilamba, oyebi bilamba. Eh. Mais Guy, ngai na oloba masolo oyo ezobetama. Explique yo. Ngai avant nazala Guy, nakuta Ferre Gola na succès na ye. Ozo comprendre, mare? Si, si. Makambo nazoloba, bato bayebi. Nakuta lepa omoni, hein? Bon, omoni bajeune mosusu baza bahypocrite, babangaka bato te. Ozo comprendre? Omoni motu lokola le padre, aza motu moko azalaka na chef d'orchestre na maison mère. Parce que otala bato bazalaka na maison mère, bango baza baleader lelo. Eza lokola baya Jackie, babill Clinton, bacelio Scram, baserge Mabiala, bajadi bateti ya kosakana te. Donc Ferre azala Ferre Gola, Jésus de nuance, depuis kala ti tobanda orchestre. Biso banda orchestre teke bosisi orchestre boye po eza azalaka na 2000 francs na poche. Biso banda mouvement po ezalaka na ba 100 $ na ye na bambongo ne. Tobanda orchestre na instrument na biso. Tobanda orchestre ke tobanda orchestre, orchestre ezalaka bien. Tobanda orchestre teke te, tobanda orchestre. Biso banda orchestre, nga na kota orchestre oyo nasali 3 mois, toke poto tano. Le padre ndenge aza boye, est ce que biso mpo ezakabelaka biso tuna orchestre bilamba? Bamusicien so baza baingrat, balingaka koloba yango te. Ngai naloba yango vérité lelo. Soki mpo abengi so na palin, biso tobengaka yango mbota likasu. Comprendre, nga aza artiste, nabotama musicien. Nga na ya orchestre te mpona flatter bato te. Nasalaka mosala yango, public balingaka nga. Quelque soit je suis mauvais, mais bato basepelaka na nga na mosala na ngai, po eza na bato mosusu na vie ya da. Sarah Tola TV. En tout cas, merci beaucoup. Bandeko ebele batuni na bandako: Sara Tola tie video oyo mpona nini? Natie video parce que oyo eza début ya carrière na ngai na mosala oyo. Moto andimelaka nga, musicien liboso na yamba na vie andimaka kopesa nga interview oyo ye moko azopesa nga baquestion, ezalaka Gigola. Ezalaki émission oyo. Oh. Yango natia yango pour ke bandeko batala. En tout cas, tokozonga kaka na bato oyo na réaction ya communauté mobimba. Nayebi te, est ce que eza na baartiste musicien mosusu mpe oyo baprésente bacondoléance? C'est pas artiste Ferre Gola, à part Fally Ipupa? Misusu nayebi te, namoni te, j'ai pas fait attention. Naza tellement très occupé mikolo que na prêté attention te, mais namoni ya Fally. Omoni ya Fally. Impression, réaction na yo, est ce que Fally na moment oyo, na basituation nyonso auti kolekisa na orchestre wana, est ce que akokaki koprésente bacondoléance na ye pa frère na ye Ferre Gola? Mais moto akufi, humain que nous sommes, c'est le cœur. Ndenge eza wana, il faut tozala na sensibilité wana. Bato baza peut-être na mémoire moko courte. Bato baofinga baoyo basali bongo mpona nini? Alingi asala buzz na nsima ya liwa mwa leki ya moninga. Vraiment. Esopi ye. Est-ce que et Hero tout fallait ça. osala buzz? En fait, Fally, c'était la réaction la plus humaine qu'il a eue. Pourquoi Gigol, à chaque fois banda oleka na émission, Gigol atikala oloba mabe nde mpo na ya Fally te, alingaka Fally we. Nayebaka kutu bato mosusu, bagaulois mosusu bafingaka, akumisaka concert ya Fally. Ya Fally. Ya U Ya Arena. U Arena. Ozomona bagaulois mosusu basepelaka nango te. Toyoka ekoka azwaka mwa problème. Gigol a toujours respecté Fally, atraita ye lokola grand frère, même na badiscours na ye, na baapparition na ye. Atikala okota na conflit ya Fally na grand frère na ye. ye te. Alors soki Fally aprésentaki ata bacondoléance te na famille ya Guy, engai ezala mabe makasi. Soki apubliaki yango te, moi j'allais trouver ça méchant. Méchant. Et après, ye na Ferre baboma na bato te, bawelela ba, y a pas eu mort d'homme dans leur problème. Alors humain qu'il est, son collègue c'est Ferre Gola mpo babeta au sein du Quartier Latin et c'est au-delà ya baconflit ya musique. Asaleli kaka ce côté humain. Moi je pense que lui awa s'en prendre na Fally, bo excuse nga na choqué bino, mais faut bozala na remise en question. Neti na minute nde navandi boye na Sara Tola, tosala ndene na bando olobaka Ferre alegi parce que Oui, hein. bouti okufela ye ani soki grande sœur a Ferre Gola récemment. Na novembre 2022, Guy akufi biso na avril. A toloba ndeni ke Ferre alegi? Oyebi, dernièrement nasalaki émission moko na tonton Bev mpona banda kokondamner bainjures na réseaux sociaux. Nazongeli bino bagaulois na minute oyo nde eza boye, to banda ofinga mémoire ya Guy Gola na yaya grande sœur na grande sœur a Ferre Gola, to banda obeta lisolo ya mama ya Fally akufa, bouta ofinga dernièrement. Sous prétexte Tonga ke moto tokoma wana. afingaki tel oyo kuna, afingaki tel, nga na ye na répondre. Fally aboma papa na ye na mama na ye. Fally aboma papa na ye na mama na ye, monsieur le sanguinaire akunda bango na posa mabe ya problème te. Nde eza boye, Ferre Gola mpe tozwi sugi, tozwi grande sœur na ye. Totie bango. Totia bango wana mpo kofinga mama ya Ferre akuna na envie. Toyebi mpasi nini te Ferre ana na motema ya komona ndenge akufeli baêtre cher. Ntango boyaka na bapolémique ya musique, bokosuka te na musique. Motu moko te okondamner bino so bobi Ferre ya Jésus de nuance. Motu moko te. Ngai no nasala émission te na baFerre ye boyemba te. Non te, nasala émission ya bongo mpo nini? Tokotikaka na côté professionnel te, faut totouchaka ntina babisika oyo ezalaka mpena très poignant. Boloba peut-être papa na mama eza plus fragile ke leki. Nga akufeli oyo alandi nga ya nsima na digéra liwa wana te. Naza so naokanisa yango, naokaka mabe moko boye. Ferre Gola kozala na badifférent na leki ne, mais oyo aza makila nyonso ake oyoka mabe. Oyoka mabe. Ezala te aza ya cousin. Siko tosala ndeni? Tobanda sikoyo compétition oyo ya kofinga babibembe bien. Vraiment. Mpona mingi to toa na de bibembe moko kuna, toa na de bibembe. Donc ekomi loka ndenge tobanda moko. Osala yango sikoyo bémission na minute oyo ezala heure ya bino ya remise en question. Légèreté ebwaka nango na langage wana ya kofinga babiloko bato bakotouche te. En fait, vous touchez à quelque chose de sacré. Wana respect baparent ya bato te, wana Basi ya respect ya bato. Basi ya bato te, mibali ya bato te, bana ya bato te, même bawei borespecte bango te. Bino bosekwisa mutu na kunda. Soki lobi biso toloba, nga nalobaki ke moto akoki kodéfendre Fally te en disant kako aza na intention même ya koinsulte mama ya moninga na ya motu mosusu. Na minute oyo bato bazwi baarme ya kosimba Ferre, il faut abeta stade ana mambo osala ebele. Tokotia mpe ke alie bato wana tout. Mpo na Oyo stade. Aréussir stade na ye, bokenda biso wapi? So Fally kutu alia papa na ye na mama ne mpo aza succès. Bolobaka yango sans vergogne, avec Et puis beaucoup de babanga te, légèreté, hein. avec beaucoup de facilité. Au fait, bato baoyokela ngo mpasi eza peut-être bato baa baorphelin, bato bakufela to bato baa na respect baparent, baomona yango horrible. Horrible. To bape kaka Ferre alie, tokende na terrain na bino. Il faudrait apprendre à mettre des limites na biloko tosala na réseaux sociaux. Nga naloba mambo eswaka bato makasi no na finga te, mais osalaka analyse normale, mais esui yo au point ose remettre en Oleli. question. Bokodévelopper système intellectuel wana te, osala motu mpasi. Nga na kosala motu mpasi makasi, naa na besoin obete te, naa na besoin ofinge te. Il suffit kaka naloba, nakotia eloba clairement na makambo na yo kaka eloko no ya rouge, mais nakondimisa bato ke ya jaune. Bokoma na capacité wana ya normal te, bosimbi mosika makasi. Babi, est ce que ezalaki important Fally aprésenter? Ezalaki important te mpo na nani? Bible ezokoimpose biso tolela na bato. À 100, na page na nga, bagaulois baa d'accord nango te, hein. Eza problème na bango te, etali bango te. Au fait, Fally nde moto aprésente bacondoléance. Babi aye odiembela succès. Succès nini Guy Gola azali nango na vivant na ye oyo ake nango na kunda? Motu kutu abeli, bino mo bobeti maladi ne kara. Vraiment. Bino boporta Guy Gola cœur. Surtout bagaulois. Ye ti na maladi na ye bozalaki présent. À quel niveau? Bato mosusu bacomédien bazalaka so moto aobela, toyoka ezokende ezonga mikolo nyonso, moto wana obela. Bacotisation tozoyoka, akoti hôpital. Bino toyokaka ata cotisation, toyokaka ata Ata balive SOS que tozobelisa. Kutu abela liboma kala, me toyokaka bela komwa bacomédien balamuki moko ake etikela ata loso. Loso. Bino bosalaki nini ya Gigola? Wasike so Fally ayebeke Gigola azalaki na situation mwa mabe makasi. Anga intervenir, anga intervenir. Soki bino baninga bakufela bato, boprésenta bacondoléance te, ya problème te. Soki bino batikaka bino bwa kodénigre mémoire ya baparent ya Fally, moto aréagissaka te, eya problème te. Mais lui, humain qu'il est, alakisi bino comment est-ce qu'on se comporte avec quand tu as du sang rouge dans tes veines. Au fait, quand tu te dis humain à part entière, etango oyebi ke nde naza boye, nga mpe un jour nolala, orespecte mémoire ya baninga. Oyo Fally asali, c'est la relation, la réaction la plus humaine et la plus naturelle. Bokasi ka oyeba ete ke bofingi. Ayebaki. Bokasi ayeba ete ke Asatandai nango mpe kaka. Na minute oyo, Ferre ana besoin bato baréconforter et non bato bacréer polémique na réaction mo x ou y. Et puis asengi na ye mpe te Ferre répondre merci mpona bacondoléance oyo présente ya na bato. Oyo jour mama ya vie na biso ya Montfleury akufaka, bato mosusu bakende na ndako ya vie ya Montfleury, basololaka nete, mais bake elelisa ye. Quand même. Bamosusu bapublia na baréseaux sociaux na bango. Du moment où il n'y a pas eu mort d'homme dans une relation, je ne vois pas pourquoi est-ce que bato bako se présenter bacondoléance te. Et puis Gigo là, je le répète encore, il a toujours respecté Fally et il n'y avait pas de raison qu'à présenter bacondoléance te. Asali yango mpona bino te, asali yango mpona ye. So bino bokomisa yango d'une manière très personnelle, etali kaka bino. Ferre Gola, c'est pas un artiste local. Partout dans le monde, Ferre Gola akufeli petit frère na ye, apublie na réseau officiel na ye. Baomona baartiste ya so ndenge nini so baprésente bacondoléance? Te, c'est ça, mais jusque là mpe non, namoni mpe baartiste te. Combien de fois Ferre Gola aleki na télé 50, baolakise Fally na TV? Ah, héritier pas a présenté, hein? Ok. Ferre Gola aleki na télé 50, baolakise Fally. Ferre Gola oleka na Côte d'Ivoire, baolakise Fally. Bapozaki kaka baquestion ya Fally na baplateau ya minene. Ata bino moko seke bayebi ke bato wana mibale baa na potentiel moko boye, bazoreprésente image moko. So boswana, basilisa matanga ebo, baswana manatanda, base présente. Voilà quelqu'un qui a le respect de la vie humaine. Atali te ke bino bagaulois, soki na banani moko aleki na émission, adekona na mémoire na ye ke bakunda mama na ye na bacondition ya bien te, atali yango te. Atali perte ya vie humaine oyo ekoti na famille. Lobi kobonga ya Gigola, alinga abakisa mpe mwa un plus na musique ya Congo, alinga abakisa un plus na famille, na osunga famille. Ezo nde ah, yo koka odiminue biso ta charge, otiki ya Gola lisusu azwa esu mwa charge su ndambu, ye moko akipe bandeko mosusu songolo pakala. Atali te ke bofingaki etani bakunda ye mama na ye. Le côté humain a pris le dessus, ayo présenter bacondoléance. Bino bomona onka buzz, parce que bino nyonso bosala yango na buzz. Bino bomona oka polémique. Fally lâche nana. Réaction humaine te. Nyonso bosalaka ezalaka avec l'intérêt d'attirer l'attention, d'attirer les regards, de créer une polémique. Sachez que dans ce monde, il y a des gens qui sont entiers et humains. Au-delà de tout, les gens sont entiers et humains. Ngai kutu bagolo balinganga te. Bigola akufi, je fais partie des premières personnes qui ont relayé l'information sur les réseaux sociaux. 13 minutes après que Ferre Gola posté, nga nazwi na capturé, na posté. Dab Production oyo tolingaka Ferre te, nde bolobaka ngai Thierry Mombaya Beve. Te, mekiri na bino wana mpe tolobela. Balobi équipe na biso ya rédaction esali visuel, erelaye na page na biso. Mais bolobaka tolingaka Ferre te, intérêt na biso ezali ni mpo toposta yango. Aza artiste ya mboka na biso, akufi. À un moment donné, faudrait nous dissocier. Bino bwaka bainhumain, yango bwaka kosimba na bawei. Bato baa bahumain, bayebi ke baprésenta bacondoléance, bayebi ke bas'inclinaka na mémoire ya mutu, baretira ya chapeau. Fally vous a montré le côté humain. Atali te humiliation bouti ofinga mémoire ya baparent ne bakufa kala. Mais babi héritier pas présenté, mais mpo ani bazokangama kaka na oyo afali? Nayebisa o héritier, bakoma wela na Ferre kutu place abuki dernier fils awenge. Akokaki koposte te, ye aposte ezoswa te. Mpo ani afali ka nde ezoswa? Donc bokomisi mpena udem à vie, unité de mesure à vie. Na mingi to towana matanga, pardon, tolela gi makambo wana ya na importance te. Est ce que selon toi, to espérer mpe ke Fally Ipupa akoki koya na matanga ya Gigola? Ani te ya matanga, babengani, babengana, bopesa invitation mpo bato bakota matanga yango. Fally akoya, akotina nga na oya matanga. Nga mpe na oya nanga olela gi, en tout cas na oya. Nakoya kolela. Oyanga na tonton be kozala na matanga. Tokoya kolela gi, toye veye mortuaire, toye kolela gi, toye kotiki. Toyolela artiste ya mboka na biso. Naloba Ferre, Ferre pekisa bagaulois, toza na matanga, nga nazoya kolela camarade na ngai. Tocrée bauniforme na biso. Tosala ya biso moko. Tadi luka liputa. Tadi luka liputa, créer liputa. Eh, toke matanga. Camarade na nga, toke matanga. Eh, tosala nini? So tosali t-shirt na biso, eh. Tosali fleur na biso. Tokoya matanga pona Guy. Eh, ndoba na pona Fally so ipa koya matanga. Eh, akoya kotinda pe contribution, pourquoi pas? Opesaka oyo oza wana moke wana ozala nango, ye ata aza présente, ata équipe na ye koya, biso mpe bakabela, biso mpe bafali tokoreprésente mpe, tokoya mpe délégation, hein. Hein, obi bakabela biso. Fali zela zela, demain tokoya na biso mpe dene. Soki ya moni oza na tante, tondimi oso charge oza délégation, apesi biso enveloppe na bouquet de fleurs, bakomi komona likolo, toke déposer. Ah, donc oyo eza message mpona Fali. Oui. Soki ozala na temps te, apesa biso enveloppe, bouquet de fleurs na ye, biso tokoreprésente na biso mpo tolela ndeko na biso, artiste na biso Gigola. En tout cas, demer parti oyo esali nga vraiment mpasi makasi komona moto aza na kati ya bureau azokommente, moto atindi yo aza te, tika kodiembela. Tobombi kaka nkombo na ye, ezoyinda na page na nga kuna. Nazoyebisa yo, moto atindi yo diembela aza te, mpo na sa commentaire na ye to ata na 70 commentaire. Réaction wana ezoprouve nga kaka ke baka d'accord. Ntango bato na bango baleka na TV, baofinga baparent ya bato bakufa. Sikoyo moto bouti ofinga, botiki bato na bino baofinga baparent nde bakufa, aprésente bino bacondoléance, eya pilule amère evandi bon awa. Ekangami soni. Ekita bango te. Oyo eza soni oyo mpenza babeti, c'est-à-dire que yo nalobaka na bato, Dieu se Gims pas posté. Yo na Gims na posté te. Yo na bana bato, Dieu se venge, Dieu se venge mieux à notre place. Te demain eza. Ntango Nzambe abaki à moi poste. Toyebi te, ye akomi compatriote, mba mosusu aposte. Et puis akoma gaulois, hein. Ah, ouais, eza mpe mabe te, il faut poster. Moi alobaka, Dieu se venge mieux à notre place. Omeka nde aloba: "À moi la vengeance, à moi la rétribution." Il faut otikelanga azwa bacharge. Bouti kala mingi te, bafingi mama afali akufa. C'est Fally le patriote. Alia baparent na ye. Ok, ntango kaka mikolo eleki, Gigola akufi, bino mo bovanda face ya liwa. Bato baleka sikoyo na émission, babanda koattaquer Ferre François, liwa ndeko na ye. Totala so bino bomela mai. Koma comment est-ce que moninga uti okufela ndeko ne kaka sikoyo? Au fait, degré délai ezalaka te. Ata moto akufa ya de cela 50 ans passé, soki aza mama ya motu wana, yo ana droit ofinge te, yo oza na droit omanke respect te. Totala matango nde ekende ntina suka. En tout cas, ce qui est vrai, je m'entendais pas ke Fally Ipupa akokaki koprésente bacondoléance na ye. En tout cas, nga na ndo pressentir yango na ndo aloba nkulobi. En tout cas, ngai eyaki nga te na banda otala kaka nakitakita oyo euti mikolo, nazalaki mpenza ata na pensée moko te. En tout cas, félicitation Fally Kibomoto. Ntango balobaka humanisme, kibomoto, yango eleki droit de réponse. Fally atei na nga. Oyo eza ke eleki droit de oyo ofinga mpe motu mpo afingaki yo, eleki na droit de réponse. C'est fort. Omoni place Ferre aza, atie motu na se. Bon, oh, culpabilité à vie. Balatisi yango na nzoto. Culpabilité à vie. Na banza soki mpe Ferre aza na humanisme, après makambo ya ndeko na ye awa, bando oyebisa bato kofinga Afali lisusu te, kofinga Afali lisusu te na nkombo. Atako bakocontinue ofinga, kotouche su na baparent. Na baparent te, mémoire ya mowei te. C'est ça. So asali yango te, ah, toconfirme eloko toyokaka wana. Voilà, toconclure awa na sujet ya ndeko na biso ya mobali. Pema na kimia, toza kolela yo. Ozalaki un garçon bien gentil. En tout cas, nga na babon souvenir na yo. Opema na kimia. Demer, tozongi na ngambu na yo, ekiti emati. Natuna no, Demer, yo oza na poste moko ozokɔta mikolo ya politique, kozala assistante ya motu moko songolo pakala. E, nga politique nakomeka te. Ekuna na okóma te na mambo toloba o na politique. Ka jour olobi, ntango osisa oyo mata libanda te, kuna politique tosimba te. Natalaka te information lingala te. Nga mpe nalanda yango te. Relation nini oza nango na Fiston Koloke? Ah, Fiston Koloke, grand frère, napesi ye mbote esika azwami. Aya Fiston, c'est un grand frère que je respecte beaucoup. C'est vrai que nakutani à travers makambo ya Fally, et après voilà, naye odécouvrir. Ayebani na petit frère na ye moko, neveu na ye kutu, aza meilleur ami d'enfance, hein, ya okola mpenza ya papa mwana nga. Ok. Ah, Demer, est-ce que oyebi azopostule? Oui, oh, honorable Zapatero ya fiston, toza mpenza na nsima nde tozosoutenir ye makasi. Bozosoutenir ye? Biso tozosoutenir ye. Il faut akende vraiment de l'avant, il faut akóma ngo. Il est un biso mpe faut tokóma mpe na baya na biso mo baka na politique, aka député, aka ministre, kaka bango nde bazala na bavie ya bongo. Demer, est ce que Kaka bapopole mopasula nde bazalaka na bavie na bango na politique. Zela, est ce que ozoyeba oza parmi bato oyo bazolinga campagne ya yaya na biso Fiston Koloke simba te? Mponi eza kuna intérêt na nga so akomi kuna mpe mosu azala ata conseillère na cabinet, qui sait? Bowela nini na Ken Piana? Ah, ça nga demeure nakowela elo na Ken? Franchement, tu m'as bien regardé. Nakowela nini na ye? Toévolue na même milieu te, tovanda quartier moko te, commune moko te, toyebani te en dehors ya YouTube. Tokutana même pas trois fois na vie, tozala baninga te na téléphone, tobengana même pas trois fois. Donc ti tokóma na niveau awela eloko, il faut tozala na relation mo xy. Boweleli eloko te. Ken alamuki un bon matin, afungoli caméra na ye, abandi otalisa biso comment akobebisa propagande ya Fiston Koloke. Mpona nga? Ouais. Te, soki aza na problème na fiston, abebisa propagande mpo aza na problème na fiston. Que les gens arrêtent ce, cette, ce, ce nouveau cette nouvelle manière de vouloir s'en prendre à d'autres personnes na nsima na biso. Ce nouveau système là, cette manière de faire ekomi kaka na ofingama diabo ezali koo na yo te. Ozalaki na intention finga, finga. So oza intention osebebana na Fiston Koloke, bosala mamu na bino boli bosala. Nazala libi te, nazala raison ezopousse te ke moto asala eloko pour aucune raison. En tout cas, nakozala raison nango te, nga demeure jamais. Donc Ken alamuki ka un bon matin boye, abandi koattaquer yo, bazo accuser yo Demer bakangaka yo na hotel na Edi Badiata, oza mbanda nana, bakambo ebele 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 nyonso tu. Ken alobi wana eza En tout cas, napesi maman Nana Boduga mbote. Catalogue, catalogue plus moi kala, ça va faire vraiment des plus d'une année naki restaurant te. Napesi ye mbote na papa Edi Badiata. Ah, osokoma na restaurant Bellevue? Nayebisa, mais kuna mpe pa mama Nana nalia so nake nalia ofele, papa Edi ofuta. Napesi bango mbote ebele, mais likambo mpe eumeli eke ata 2 ans babake nakobama na papa Edi, bakangai biso kuna te, tobudi na banana, bafilme nde naza nde Image ezalaka te. Naozela video yaya nanga moko, nazela video ese nga mpona bando se justifie mpona barago bino boya na preuve elo abon bobimisa te poani bobimisa ko. C'est qu'il y a quelque chose ti bamakambo ya ndenge wana ebima, yo moko oza kose reprocher na rien. Yoko bakosalaki obomi motu, ebonga na obima nanga kala moto aza en vie, yo bakabelako ebemba wati na communauté oyo nga obima nanga kala moto aza en vie. Il faut na se justifier ke na bana papa Edi te, mwasi nde monana ezoyokaka tobundaki ta niveau. Donc na minute oyo nde eza boye, nga kuna koloba te, motu fa banana ye nana lobako. Obunda ye wapi? Nayebisa, omoni nga nde na boye, omoni na kati eloko wana. Soki bato bazali sage, balingi baloba Demer abanda papa Edi, Nana Boduga ayebi te, nana na kanda Demer. Mais comme il y a trop, au fait, comme on ne sait pas mettre de l'intelligence dans sa bêtise, tellement qu'on est, au fait, il y a un niveau de débilité. Oyebi ke bajeune ya Maroc oyo bakangaka na Olga Kabelo, bango nde bayaka na histoire wana, eleka na live ya oyo ya mokuse. Ye nde moto ayaka na navanda na mobali nanga boye, obi na minute oyo nde toa boye, toa na Huilerie, Demer bakangi na hotel, aobunda na nana, toa na video ayo topublie. Jour wana avanda na mobali nanga boye, mama nana obenganga: "Allo Demer, balobi oza toa na hotel, toobundela papa Edi." Ta niveau. Demer, apesanga matière yango ko. Omoni, donc au fait, toi na communauté moko boye, les gens prennent plaisir à ternir les images des autres ya koloba yango avec beaucoup de légèreté et tout ça. Ngai moto akocroire na eloko wana seke ye mpenza ye mo azwa existence na ye sur terre au sérieux te. Eloko yango eumei makasi na internet, na ofournir ata effort odémentir yango. Bowelela bawarrior, bowela. Neti na ndeni nga na communauté na nga, bafan na nga nabenga bango bawinners. Nga nakodiembela bafan na motu te, c'est impossible. So nalobi bien ya Fali. Bafans basepeli, ba les bienvenus chez Demeure Officiel. Nalobi bien, Sila, bafans basepeli, ba les bienvenus. Ya Bellevue, ya nani, ba les bienvenus, mais bakomi yanga te. Au fait, j'ai la capacité de créer ma propre communauté. Ya na bato batalaka Demeure, ani fan ya Bellevue, ani fan ya Fali. Pourtant nalobaka bien na bango mpe ti ape fan na pasteur Mike te. Aye fan olobela bato ebele, mais pourquoi ozolinga bato mosusu balobela Fali to olingi ka yo moko? Nga naza nani napekisa bato balobela Fali te? Ndeko na biso mobali oyo azolobelaka Fali awa mingimingi, alekaka na émission ya Ken Piana. Ipare yo osepelaka te ndenge alobelaka Fali, ndenge bawarrior bakumisaka ye, oui. Sarah, si tu veux parler des débilités qui viennent de se passer dans les émissions récemment, là, ma chère, c'est tombé très bas. Au fait, tu sais, oui, on est très orgueilleuse. Parce que nous sommes yango bandi deya bafrançais mo nde bato bazosepela te. Voilà. Il faut tokendaka na bango bongo. Sarah, na mokolo makasi mpe naza très occupé mpona kokota na babana. Les gars, il s'appelle comment? Nayebi ye koto te, oyo afinga makasi boye. Au fait, Sarah, te, opafinga ata soutenant Afali o bino nyonso boya bajaloux na ye. Eza problème te. Motu nyonso alibre ya kosala oyo alingi na internet, mais également motu to alibre opesa opinion na ye. Soki bato balobi biso tomoni ke eloko na angle oyo eya kitoko te, eza te parce que toazoba. Ngai na banda oloba makambo concernant Fali na internet awa, ezalaka bosali analyse, babia yo kutu kaka warrior obi. Ok, to banda olance balive ya bawarrior, bato baganga, bato basilika, bato bafinga, bato basepela te. Eloko ekamwisaka ngai ezalaka phrase oyo bato balobaka: bino bolingi te bato misusu balobela Fali. Nde eza na ya na bureau te. Peut-être bato mosusu baka na kati ya bureau, babimisa yango awa. Soki baka na groupe moko ya administratif oyo baka na babureau ya Fali na bango nyonso na kati, Demeure azalaka te. Natikala kokota na bagroupe wana te, nayebi ku existence nango te. So basala baréunion, bapesa na bamot d'ordre oyo ndenge eza boye, na minute tokoatake boye, biso nde toya boye, toza groupe, tose soutenaka parce que toya collège, toza biso nyonso unité, tosala makambo. Bamonanga te, bayokanga te, nazala te. Nayaka kodénoncer mauvaise foi ya bato. So namoni moto aya akoseli yo likambo eke eza bongo te, naye na ye nde aloba Héritier mapeka solo, ok. Tu vois, donc soki mutu amoni yango kolobela Fali, etali ye, etali Demeure te. Nga nayaka kopesaka avis na nga. Soki ekomisanga moto afali, c'est pas grave, mais nasalaka na administration afali te. Nga bato na signa na bango contrat na communauté oyo Majabu Gospel, bobengaka moto ya papa Mike mpo nasala na Majabu Gospel na oloba, mais naa na contrat na Fali te. Mais pourquoi kasi bango basepeli na conseil oyo oyaki? Eza problème te. est ce que so moto apesi conseil, faut bondima yango? Est ce que conseil ndenge ya parole mpo bandaka kolobela Fali, bango bato baza kopesa oyo baconseil te? Eza problème te. Nabi boye, ezalaki mpe, eza mpe kaka conseil te, eza mpe avis. Ngai alobi yango na public. Ye mosusu eza motu moko aza na chaîne ya YouTube, alobelaka mpe Fali, aza na intention odémarrer. Conseil oyo ngai napesi ekoservir ye. Exemple opesaki, exemple wana eza kitoko te. Koloba ke Fali Ipupa akokaki kobwaka Alexi te, mais yo Fali Ipupa abwaka yo. Yo mpo bongo na dégâts collatéraux, nga na dégâts te. Phrase yango nini? Papa, mama, naza dégâts collatéraux te. Expliquer, pardon. Oyebi communauté, toza mpe na bainsensé. Expliquer demain. Eza problème te. Te, bazo comprendre te. Demain nga nasalaka effort na expliquer na lingala communauté. Eza boye, so tolobi boke bobeti na Google. Google etalamaka te mpo botala basite ya kotala bafilm pour adulte te. Google esalamaka te mpona oluka bazoteka baproduit kokondisa libumu wapi te. Google ezalaka mpe mpona osala barecherche ya bamwa mike mike, bilo ya mike wana. Bongo basharka bapapa? Nayebisa o, donc ndenge eza boye, nabi ngai nde nazawa fallait dédicace nga mpona oyo nasalaka ya bien, asepelaka na mosala na nga. Et puis ngai na bagenre ya bato te oyo soki badédicace yo, lobi okomi responsable ya badégâts ocréé na nsima. Na ntango na banda olobela makambo ya Fali, na osala balive ya bawarrior, na ntango na tiki, na ntango nazongeli kolobela musique, po kuna ye na kala na banda olobela mpe kaka musique, mais banda olobela Fali, nazonga bongo na nde nazongeli naka na badégâts te. Nga soki dégâts ebimi na réseaux sociaux, c'est que bato bazwi bapropos na nga na émission, basortir en de leur contexte, tu vois. Oyo eza ku basujet osalaka bémission te. Sikoyo fallait pas, fallait abwaka Alexis. Comme un droit de réponse, mama. Nga napesaki avis na nga ya personnel. Osepela ye te nde Oyo Fally te. abwakaki. Non, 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 j'ai jamais dit que nasepela ye te. Ça n'a rien à voir. Faudrait pas que les gens sortent les propos des gens de leur contexte. Si quelqu'un dit que ntango ya artiste adédicacé ye, bato oyo ye aza na intention ya koinsulte bango, bakoloba kutu avalide la preuve adédicasa. Oyo okóma prise au piège à cause ya libanga, moto asali badégâts na ye, komi awa odédicace ye, kutu oyebi ye, peut-être oyebi ye personnellement te. Eya nde naza boye, so nakoti na biso dédicace oncle, yoyebi oncle. Nabwaki eka. Obwaki eka, mais lobi so oncle asali eloko Place yango moko boye. ezosala mabe yango. Ozomona. Mais donc yo ngo oloba Fally ayebi Alexi te? Te, bisika bayebani so bakutani, nga azalaki te. Nga azalaka assistante afali, nga na mana olobaki nga asalaka na Fally te. So bayebani, so bayebani te, nga na oyeba te. Au fait, j'ai pas le temps de savoir ça, je vérifie pas ça. Naka mamba epa Fally te, naka sentinelle te, naka protocole te, naka porte parole te, nasalaka kuna te. Donc na bato basesantaka déranger, oba o bino bozoloba boli te, bato mosusu baloba bino nde boke kosalaka, bato mosusu baza na espace te, bozowelaka baplace ya bato, bolingi ezalaka bino wapi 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 na bagroupe oyo soki mpo existe. On dirait apparemment il y a des groupes, bato basala baréunion, nga na informé te. Po mpo bolobake toza groupe ya bato osala makambo ya bino, bolingi ezalaka bino, bino banani? Parce que ngai na Thierry Mombaya na Bev, à part groupe adabo oyo toza nango, avant wana totikala kozala na groupe te. Tu vois un peu. C'est-à-dire les gens prennent des choses et sortent ça, changent des contextes, donnent des formes à des trucs, etc. etc. Non, les gens doivent arrêter. Vous passez dans les médias, vous donnez votre avis na mambo ya bato ebele. Avis na ngai eza obligé te ke na sens ya bato nyonso. Oui, avis, mais nete Je n'ai pas à me Ken justifier asepelaki na puisque j'ai- exemple te alobaki, olobi Fally abloka bango. Oh, mais Eza nani aloba soni. yango na réseaux sociaux? Nga na oyeba ngo ndeni? Nga na camarade nete? Nango alobaka. Toyebana te, tokutana so une ou deux fois. Bango mo balekaka na bémission, balobaka, mais bato bakeluka yango na internet te. Bango mo bazalaka kobetabeta masolo na bémission, bolobi makambo na place publique, etike na mitu na biso te. Ndenge eza boye, yo ndenge bakangaka na makambo ya Fally, tozwango loko exemple te. Eza exemple. Bino boyaka na bavia, bato boyaka koloba Sara Tola, Fally akangisaka ye, eza exemple te. Donc yo fo silika mpo napesa yango comme exemple. Non. Eza eloko esalamaka to esalamaka te? Esalamaka. Se bocontrôle mambo oloba na média. Tu peux pas venir te fâcher parce que moto alobaka eloko, olobaka eloko mo jour mo boye, bato balobi yango lelo, ekomi mpo ani alobi yango te. Olobaka yango, eya na réseaux sociaux. Nga na oyeba ngo ndeni? Na inventaki eloko te. C'est-à-dire les gens prennent plaisir à vouloir s'énerver, à péter un câble sur les réseaux sociaux et à toucher à tout et à n'importe quoi. Mais oyebi Non. ke esa te, nga na comprendre esali Ken mpasi koloba ke Fally abloka ye parce que Ken abetama mpo na Fally. Est-ce que ngai Est-ce naza oyebaka? assistante à Fally? Babeta Ken mpo na Fally. Eza Mpe Ken responsabilité asala na nga. baboloko mpo na Est-ce que Fally. c'est ma responsabilité? S'il y a quelqu'un qui doit culpabiliser parce que babeta mutu mpo na ye, eya Fally. Te, exemple wana echoke nde. Eza problème te, alobaka yango ye moko na minute oyo. Parmi bato baza baexemple ya bamakambo ekomi na milieu ya musique, soki ye aza na likambo, ozala exemple, yo mpo oza exemple te. Mpo nio echoke yo te, yokuta oke makala, otiki bana no na ndako, ye mpe akutani certainement na makambo oyo peut-être ekokokende bandenge ya mabe. Yo ekochoke te soki asi abetango ye moko fait na réseaux sociaux. Asi abetango ye moko na réseaux sociaux fait. Ngai ya nde naza boye, nazalaka na mwana nga no abwaka koma mongonga mobali na nga te, mais balobaka na nga awa, mwana nga azanga tata siko. C'est ça. Mwana nga Vraiment. enfant bâtard sikoyo. Nde naza boye na banda kosala Nde neti eloba ndenge nini. na Lokola nga communauté. mo nasalaka live déjà ti 2 heures du matin na en direct. Nani aza mobali na ndako asalaka live ti 3 heures? Des fois nakomisaka ba 3 heures. Mwana nga mpe azoya oloba, nazalaka nga moko, va chez maman Alette. Non, naloba nete va chez papa. Bato bayokaka kaka maman Alette, bayokaka kaka Manika, bayebi kaka kendaka na bandeko na ndako. Sikoyo so lobi babi mwana nga aza papa te, fonga na ye osilika nga mo mona tie baindice na mito ya bato. Alors à un moment donné, venez pas vous plaindre pour des choses que vous avez vous-même dit. Je n'ai rien inventé, je suis pas allé créer une histoire na ye nango na réseaux sociaux. Quand on t'a pas insulté, tu t'énerves pas pour des banalités. On peut pas se dire être intelligent et réagir, avoir des réactions, je ne sais pas, qui frisent le. À un moment donné, arrêtez. So bato bayo bamaka mosusu, soki tobi to utiliser bamots appropriés et comme que toi méchant. Mais les gens ont pris plaisir à faire des émissions pour nous insulter. Tu sais pourquoi on n'a pas répondu? Parce que les gens n'ont pas eu suffisamment d'intelligence pour comprendre le contexte de ce qu'on disait. Bato bake na sentiment ya fanatisme, mais bato batia intellectualisme na mamboto ando oloba te. Na minute oyo, Gigola akufi ti. Bokasi droit de réponse wana ya nakoki mpo ofinga mama Ferre eleki bacondoléance présence eh, Fally aprésente na Ferre Gola. Nakoki mpe kofinga mama Ferre, mais nasala yango te mpona mes éduqué. Mais déjà intention, nga nakozala na intention oloba te ke na motu na nga intention wana eya te. Nakofinga mpe mama basara tola, intention wana euti nga na wapi? Nakofinga mpe mama Sara Tola mpo aza eloko te, osala nga eloko te. Te, déjà ofingi déjà. Nake nango deya mabe ti. Sikoyo na droit de réponse wana na bacondoléance Fally aprésente Ferre Gola, nini eswa makasi? Moto atia culpabilité eloko wana, mama na ye azali dénigré na bato na yo, mais yo okufeli, balakisi nde barespecta mémoire ya mowei. À un moment donné, mettons un peu d'intelligence dans la bêtise. Toloba makambo avec intention de nuire te. Nga naka fanatique a Fally te. Au fait, nga naza blogueuse na youtubeuse analyste. Mais obeta bato ba 12 ebele, oyebi ke bapériode wana yo mata na bapodium, bango babwaka bango na se, bacaméra epanzala. Ngai mutu nazogérer sécurité a Fally, nga na na mokuse bato. Ndenge ozala na Nazali na pembeni na podium, bamoniki bali bafina nga, bayesinga mata, nasala bayebi na bacondition ninga na se retrouver na podium. Bongo yo mata mpenza, yo okuta bato wana bakende basala basacrifice mpo na orchestre wana. Nalobi e yo okuta bato na internet te. Nakuta bato. Bato bake ku poto na banza bagrèce, yo mbamo États-Unis, aller retour, okende surtout na adasa ifaki ka bokeyebi nyonso bango babanda na okende, yo nga oloba Nzambe nazela nanu. Te. Bato bayaki internet avanga bakende. Mais c'est ça au fait, on n'a pas la même grâce, on n'a pas la même étoile, on n'est pas pareil na motema ya même Fally yango. Soki demain na podium mpenza osala direct à l'aise, baninga bazobwaka bango, besenga nde apandika. Mutu na mutu aza na grâce te, na faveur na ye, na étoile na ye. Bato baya avanga, même Ken Pia, nalingi te bazwa exemple, na ozwa ye exemple. Yesu. Amata jet privé, moto ya liboso abeta lisolo nango te. Ya Fally. Akutaka peut-être mpe bato mosusu pembeni na Fally, mais banjoka babanda na Fally, njoka amata jet privé. Sikoyo ye Akenda mpe poto. Akenda mpe poto ti na concert ya Fally yango ya Bercy. Oyo bambwa balandaka ye. Voilà, Manike atikalaka ti, mais Manike nde alingisa ngai oyo humanisme. Te, mais Manike mpe ata Bakongo bamema ye te. Ata wapi bamema Manike te. Ata concert a Fally na Louvre, soki na Kinkole, eza Maluku, tokendaka na batieri Mombaya, Manike azalaka te. Ye mpe akutaka bato te, mais bamemaka jet privé. Fo bato bayokende zuwa mpo azalaka abi nga naza parmi bato ya liboso. Oui, c'est bien de le dire, mais pourquoi bato mosusu ntango bazwi bango, bapesi bango mwa faveur wana, yo kuta omata jet privé yaya podium kaka na concert a Fally yango? Ntango tokendaka, tokomi, tosisi, tobaluki, bapesa nde cachet. Ebongo video kuta concert yango otie live, oui, bato bakoti bomwaka 2000 personnes connectées oyo basi bafuta na concert a Fally, afilma, abimisa mbongo, badroit d'auteur bamo rouge ntango. Rouge ntango osisa. Et puis YouTube epa récupérer non mpe video. Video yango. Répétition nga Fally, okeye, okoti répétition, otelemaki, bando filme, bato basepeli kaka na live, na suka elimwe na chaîne, parce que YouTube aréclama no nde boza boye, bosilika mpona babiloko tozwela yango mbongo te. Nga naka salarié a Fally te, nga bafutanga kuna te, nasalaka kuna te. Bavieux basepelaka na petite sœur asalaka mosala ne bien. So nake, bapesi nga kaka considération parce que nazongisaka respect. Nga natika oloba makambo ya musique. Apparemment yo ofinaka te pa vieux Koloke, otiaka mwa frein tindika tiaka te. Kutu batanga fiston Koloke, boyebi ke muna solane mingi eza Kelly Charleston. Ah, c'est que tiaka frein kuna. Non, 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 napesi mbote esika eza, esika aza. Bato batanga papa edi, bato batanga fiston Koloke, naokela bango mawa. Vieux na nga na solani makasi, naoloba bango lelo, général Kelly Charleston. Moto ya mibale na ndo solani makasi, Fefe Fegola Merveille, napesi ye mbote esika aza. Kutu okutani ane na concert ya Rotana ya Grand Hôtel, ayebisanga yo okomela nga esu te ndeni, parce que ça fait longtemps nabungisa ye numéro ya vieux. Tu vois un peu, moto mosusu na ndo soane mpe mingi, Sule Kauka, ye kuna bete na matolo, nakobenge boye: "Ah, c'est comment?" "Ok, d'accord, viens, viens prendre." Tu vois, mais batanga bapapa edi, nga papa edi tobengana ku te. So nasona papa edi na telefone eleki trois fois te, mais bakabelanga papa edi mona abimaka na ye. Fiston Koloke kutu vieux moko nakobengaka ata heure nyonso. Mais balaki yo propagande na ye osimba te, balaki yo déjà te. Baza nde na intention ya konuire fiston Koloke, c'est pas cause de demeure, parce que eza raison valable te. Bapesa raison valable te apo bayebi babloke bango na téléphone. Est ce moto atanga koza na réflexion wana? Tu peux pas te dire que tu aimes quelqu'un, mais tu veux nuire les gens délibérément. Derrière yo mpe bato basoutenaka yo. Nde bana koluka basimba bango oyo te. Nyonso osoutenir, akonuire, akofinga moto asoutenaka Demeure, eza parce que ozali na intention wana. Mpe moto yango akokangiso mpe bato wana bokenda bino mosika. Nga na ofournir ate fort te, parce que so bokende na justice, osamba bongo. Osamba bongo. Kete oko, Nafingi parce que mpo na nafingi Demeure. mpo na Demeure, na raison nini? Finga ngai Demeure, mona obemaka mono omo teke bafinga na réagir te. Mais bato bokema kala bolandana lokwa asingama tembele. Au fait, c'est des bêtises. Les gens doivent arrêter de faire comme s'ils étaient fragiles, comme des biscuits. Parce que bah, bino bwaka mama bato bovandela na émission, biloko bino boloba. Ba biloko bino bobimisa. Natangela bango na bachaîne na bango, bato combien baleka, bavanda, basekanga, bafinganga, basemoka na nga, natanga na bémission. Ok. Oh, nga komprenaka bato te. Oyo pembeni na Bellevie, Demeure aza pembeni na Bellevie. Oyo kuna tovandaka na bino awa, ata mambo ya Bellevie babetaka lisolo naka na degré nini ya koza approche na Bellevie. Na yo mpo ozotia bato mal à l'aise. Oh, Nauti oh, olando en fait- ah, ozwi baposte nyonso, ata yo moko bato Sikoyo tosala neti basepela ndeni nini. nalali, nalamuki, babenga attaché de presse. Ozalaka kaka bongo mpe pa Fally, okomi kuna, babengani baninga, bakomi Babengani banani? kosous-estime baninga, baninga baya rep boye, Eza problème babengani te. bango na porte. Basous-estime bango, Yo bakotisi eza yo. problème te. Babengani bango, eh? Basous-estime bango, bayopesanga place, d'accord. Na ndosani na place yango, bon, place yango sikoyo nazwaki yango, naosala ntango natikaki na démissionné. Kasi supposons nake, etikala vacant après autant de mois, poste wana etikala vacant, nazongi, nazongi mpe kaka na même poste wana. Donc bozalaki même pas capable ya récupérer yango. Yo obi deya babloka bango ti barécupéré. E bon, ngam nalobi yango lelo na 2023, bango moko to baannonsaka yango, ezalaka na nini. Lelo Manika aleki na émission récemment, so mpe pa sango, so mpe pa nani, aleki na émission mo azoba avoyage kuna, Fally te, bamema epai. Ata ata. Awa alobi yango na émission, bato nyonso bayoki. Lobi so topesi yango comme exemple ya olobaka bolandaka bamusicien, mais des fois Bapesaka bino baopesa eloko bino te. eloko te. La preuve, Manike, Fally amema. Mais ka ye mo pa Lobi alobaka. Ekomaka Demeure alobi bo mponi moto asilika yo ofinganga. Bomona que les gens sont remplis de mauvaise foi. Au fait, c'est juste que vous avez une haine en vous, c'est-à-dire tu détestes Demeure gratuitement, mais tu veux trouver une raison, au moins justifier le pourquoi tu détestes Demeure. Écoutez, malheureusement pour vous, ou encore heureusement, en fait, Dieu n'a pas distribué l'intelligence de manière équitable. Vous ne serez jamais Demeure, Demeure ne sera jamais vous. C'est-à-dire que même si je disparais pendant 15 ans quelque part, so na yo ozonga, soki place wana ezali ya Demeure, eza ya Demeure. Soki place wana eza ya yo, eza ya yo. Naza na position, yoyebi milieu musique nde na 12. Ouais, yo kasi ke makasi. moto akoki okota na place ya moto na loyenge. Bino kutu baka na chance ozala na bato na bakati ya bamusicien. Tala nga asolaka na bagénéral ke Charleston vie nanga ndeni nakolakisa bamessage. Vie, comment ça va? Ça va bien. Yo mokuse, ça va, ça fait longtemps. Eh, moi so apesi yo mpe conseil, apesi yo mpe conseil. E mosola ta fiston koloke nde nini? Eh, bien bien. Vie nanga mikolo ya nati lokole lauréat, napesi ye mbote esika aza. Mikolo tobenge lauréat, taka azalaki premier na liste ya vie na biso ya Montfleuri, ngambo nazali deuxième de la classe. Goodyear na biso Popol Mopasula, napesi ye mbote. E mosola mpe na Popol Mopasula ndeni bien. Ça fait pas de moi quelqu'un qui doit avoir certains accès au fait. Tu vois, milieu musique yaka milieu moko boye batalaka. Ah, na minute oyo toa bien na petit to, ça va quand même, hein, toswani mpe bien. Akoki aza ne mpe akoyamba mpe Fally na émission, akosa yo oyebi ntango tosaka émission, toyamba Fally, ngai, Thierry Mumbaya na Frank Stema. Olobi yango lisusu. Ah. Makambo yango, yango wana ezosala mpe mabe, toza bato. Oyebi dege créaka na bémission, Manika tomboka, mama Nike basepelaka te ndeni biso tokoka koyamba Fally. Me ngai nayaka nakutaka bafille bazalaka deya na internet. Mpo ya nini émission wana zwa kuna baopeso? Mpo ya nini émission wana ifalaki ka biso nde tokeyamba vie? Batelaki baprofils et puis toza na bagrâce moko te, toza na baétoile moko te. Lelo peut-être baavantage oyo bino bozo estime ke na kozwa pembeni ya Fally, lobi ekozala motu mosusu nde abénéficie na bafaveur wana. Na ozala libanga te na éternel te. Fally ya propriété privé motu te, artiste ya mboka na biso. Ye moko azotraite na bato, azokoestime aza bien na bango. Ok, e motu nyonso aza utile na milieu ya musique, même bato bafingaka baka très utile na milieu ya musique. E moto en guerre ekenda mbutu mbutu bulu yeke esengaka mpe bato ya mitu. Merci beaucoup. Eloko De nga na mare kosala te. Omoni bato mosusu baza pena baposte oyo baza nango wana, parce que ngai nde naza boye, eza difficile ke poste na bango wana oyo baka nango nga na occupe yango. Ata lelo nakoti na administration ya Fally, ata nakoti mpe na équipe abi biso oyo équipe afali yango oyo, baposte na bango ezala toujours vacant. Soki apo na ngai na ozwa yango te, mpo ndinga na se plaignir te ke bato mosusu baye bazwi bafaveur mosusu, ngai azwi yango te. Naoki babi o Demeure atika, oh, eh, bato te batika kolobela Fally parce que non, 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 renseignez-vous bien mpo na nini bato wana. Bato ebele batika kolobela Fally likolo na yo. Te, batika kolobela Fally parce que banda okanisaka ngai na bandaki kobénéficie na baavantage moko boye. Ngai nde nazalaka la po privilégié et que bango baza omona bango eloko te. Or bavive na baapparence. Ngai nakopesa elengi na eloko moko boye, nakolotisa bandoto e Sara yo tovanda nano toano na maajabu ti oyebi combien de personnes balobi na nga: "Demeure, Demeure, ndeni maajabu yango Sara azovoyage, ake Dubai, ake États-Unis deux fois." Bandoki. Le mosusu okepa mama, le mosusu okeboye, okeka epai te. Bandoki. Imagine sikoyo so bwana na kati ya milieu mwa bongo, eraka Ramses azalaki ya mo heure nyonso Kinshasa, Kinshasa. Wana mpe kaka majabu te, wana mpe kaka majabu ekita. Baninga baoya heure nyonso, eka aza koya Kinshasa, ya koma okebe États-Unis, etc etc. Bino nyonso bwana majabu yo sikoyo ndeni songa sikoyo nazwi yango, natia yango na motu na nga. Omoni problème oyo nazwi na bato yango wana, parce que bato baokanisa ke oyo yo ozokóma eza parce que oza kuna. Mais ce que osaka, peut-être toa na utilité moko mpe te na majabu. Voyage noko oza mpe, peut-être majabu nde epesi opportunité, mais eloko oyo aportaka, nga na aporta yango te. Nga nasala bacarnaval ya majabu, nga asala backstage na bacoulisse, ozalaka na nga te. Eza babiloko nga asala na majabu. Saka Tola okotaka te, mais bato baomona wana te. Nakenda kutu nini, tournée, nakenda mission de service oyo aka na majabu, okenda te. Mais le mosusu mpe bato batunaki yo ndeni baokisaka na Demeure, yo basalaka na bandoki yaya. Omoni siko soki fo tobanda kozwa, c'est-à-dire bato misusu batikaki parce bakanisi naa na baprivilège moko boye. Or peut-être que on a okoma, ça n'a rien à voir. Nga na Et puis pata ndenge oloba boye, bato mosusu, bato wana mpe kaka bana bazo envie mpe baya majabu, mpo Sara akendaka ba États-Unis, seke majabu. Ntango akoya mpe amoni ke ye bapesi ye contrat na ye ya niveau na ye. Niveau na ye to bapesi eloko mosusu. Majabu yango. Basara oyo na kati bazala na bango na eloko te. Ayaki kaka po avérifie, ozomona. Ayaki na influence ya bapropos. Yango nalobi e tala, même musicien ozwa okumisa, eza entreprise ne, eya business na ye. Ozalaka jamais important koleka équipe managériale na ye. Donc soki oye oprofite na visibilité parce que bafan baotinda peut-être mwa code, baosoutenir yo, baosala peut-être boye, bénéficier yango, bénéficier nango. Neti nga nde naza boye, baoyebisa bino na bamusicien tout, nga nde boye, nga na ye nalobi mambo ya musique, mamo bakaboli nga Fally, mamo mpe na ye mpe navandi na nde aza ata tolai tolamuki tobaluki. Natika nanga oza mokala musicien te, oyo natika nanga oza porte parole ya musicien te. Napesaka biloko na nga elengi na ndenge nalingi. Nga na kofaire envie yo eloko ya ndenge akosakana te, c'est ça. Koenvie obeti na libaku, nakopesa elengi na eloko ya ndenge osaka te. Envie obeti na libaku, mais boyeba eloko moko: ata tosala esika moko, tozalaka na baprivilège moko te, tokozalaka na bafaveur moko te, tokozalaka na baavantage moko te. Merci beaucoup, Demeure. Pour finir, napesi na mbote na ba compatriote nyonso ya 2023. En passant, namoni bongo maître Gims, napesi yo bambote. Demeure, entre Fally, tosuki awa, Fally na Gims, nani aza le vrai patriote? Na bandi communauté ebeti lisolo mingi, mais faut bayeba kodéfinir patriotisme eya na nini. Ah, banda wana, banda wana mpenza po et puis koya na français te. Naomeka opesa na baexemple clair parce que définition nao na lingala na okoka te. Un patriote eza motu oyo aza na souci ya patrie na ye, souci ya mboka na ye, oyo azobunda pour que baintérêt ya mboka na ye ebombama, eza respecté, oyo azobunda pour que makambo nyonso na mboka na ye esalama malamu, aolata mpena préoccupation wana ya mboka. Naloba na bamot simple. Sikoyo, entre Fally na Gims, na aza vrai patriote? Oyebi, balala balamuki te, bango obinga leo na yabo nakomi patriote. Okozala deya na babendisi ya patriotisme yo mo, bato bakose rendre compte nango te. Et on ne s'autoproclame pas patriote. Fally alobaka te nga na patriote. Tomonibalamuki oyo naa na fondation na kabibili oyo na este oyo toa na Covid, tosangisa mbongo pour ke bandeko bana nzala balia. Asombi basombi mpe baambulance, atindi kuna epa docteur Mukwege. Batindaki ete moko alobi 20 concert na ngai ekende kuna na fondation ya docteur Mukwege. C'est-à-dire azwi baréaction ya moto aza patriote, so aza souci justement ya mboka na ye. Il a fallu que Gims dise non à Macron pour que l'autre découvre kaka patriote. Mais so tozongi kaka na même mboka yango oyo bazobaka lelo ye nde vrai patriote. Il a fait quoi? Aza ata na eloko mo ata tonga na Congo aza? Koboya koya na Macron. Eza preuve ya patriotisme ya mutu te. C'est ça. Parce que bato ebele bayaki te, ba JB mpe babenga bango. Bayaki te, bato ebele. Ba Innoss mpe babenga bango. Bayaki te. Bango mpe bagangaka bango nde baa ba vrai patriote. Ok, d'accord. Mais après wana, quelle est ton implication? Quel est ton apport? Osalaka nini? Oportaka souci ya mboka na niveau nini? Qu'est-ce que tu rajoutes? Na yo na bacombattant ndenge moko, c'est-à-dire makele ebele, mais Osala résultat moke. Bato bakangi musique ya poto 12 ans, mais batongi ata ekole, bana bavanda na mabele te, batinda ata saka loso na est te. Yesu. Bozomona, tolingi bacombattant oyo ntango avandi, aobeta biso lisolo ya kofinda, atie perruque te, aobeta biso lisolo ya apport na ye na kati ya komba. Bilan na biso ezalaki boye, mwa oyo biso nayebi te. Ozaka mobulu oye na bomwana, luka pense. Bassin nde eleki, bassin ka so ebouge moke, batelefone ekwei. Tadi, obala te. Ozo vérifie ni? Ovérifie ni? Oyoki Demer alobi bassin, et puis ota na soni te, bandeko na basi, oyoki alobi bassin ekweyisi. Soki na se na nga ana na basa mai, yo oza ovérifie ni? Et puis na sa lunette. Ozomona, boyelaka biso nde toya boye, toya bacombattant. Combat na biso mwa oyo eza boye, combat na biso ane oyo eza boye. Totonga. Totonga, tosala boye. Tobongisa nzela nini ebebi, tosunga na est. Totelemela, omoni bafrançais kuna baotelemela Macron so mpe mpona mambo ya retraite, so babilo oni ta baninga bacombattant baoyo otelemela elo moko ya concret, organisation mpe eza baso bavolet jaune, so bagilet jaune, so babilo oni bazali nango kuna. Bango bazala so baye kotelemela elo mwa bosentir ke eza banorme, so eza mpona eloko oyo. Toza base wana. Nde baza na bapekisi soki mpe komoni nani, badadju bayemba na France te, bapekisi bazao bayemba te. Baoyemba na bango, babebisi Bapekisi culture musique te. Ya France te évolue, bapekisi cinéma français évolue te pour ke bake korégler bacompte na bango na Macron. Baimpose baartiste na bango te, koloba ke bino nde boza boye, bino foka boya oloba makambo ya Macron, ah, so bolobi te, boya obeta esu te na Olympia. Non, bayebi ke bango baosala mosala na bango. Mutu nyonso aza na part de responsabilité na ye na communauté. Mpo ni foka bato mwa bazala bamema charge ya souci ya mboka mobimba, batiki mutu nyonso aza na activité na ye. Mais komba na biso yango oyo, omonake moto aleki epa Cyril Hanouna, avandi wana, moto aleki na plateau, motu songolo pakala, oza musicien, mais bapose o question: ozopense nini na komba oyo bato banani baza nango mpona situation boyeboye ya mboka? C'est ça. Moto ba répondre, apesi avis na ye en tant que artiste, apesi avis na ye lokola personnalité publique, abi te nga nde naza boye, namoni yango boye boye boye. Akoke peut-être na sens moko na population ou na sens contraire, mais apesi avis na ye librement. Mais bazwi bato baasphyxie bango na système moko boye te. To na souci ya mboka non, to toyoka combattant beti rwandais mbata, bokutana na bango na France, boyebi mpe ambassade ya Rwanda esika eza, bokoke mpe liboso ambassade ya Rwanda, bwande obunda na barwandais. So batuni bino, bobi bango nde baoboma bandeko na biso na Congo, nakangi ekatch, so babimisi basoda na bango nyonso kuna, ngai natiki ye ati jeudi, bosala yango nao te. C'est ça. Mais bobeti Christian soki Bosembe, soki Christian Bosembe. Bosembe. Non, c'est pas normal. Toza na besoin bato baa na souci ya mboka, tosala badébat intellectuel, badébat réfléchi, tovandi et tout. Gimsa, oui, tobeteli maboko, patriote, tozela mpe patriotisme neti sikoyo nano tomoni yango. Ah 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 ah. Tozela patriotisme ya Gims. Ah. Donc Sarah, ma chérie, Merci, biloko ya bébé. milieu ya musique oyo, je te dis, eza parce que c'est toi qui m'a reçu nde nabeti ata masolo ya basortie médiatique ya bandeko na biso baken na bandeko na biso nyonso. Balobi, omoni bato nyonso bafingi nga, nga kunde naka boye, kofinga eso anga esu te, bosimba deya mwana yani eloko moko te. Te. Ekosala Demain nyonso yo pasi. mpo oza lolendo, okomaka bafrançais, bafrançais, okoma komimona. Te, ngai batangisi nga na outa na bonne famille. Au fait, kouta na bonne famille eza eza Bafrançais ka. Kouta na bonne Bafrançais. famille eza ozala mwana ministre te. Une bonne famille, c'est une famille qui a des valeurs. Oui, je viens d'une famille qui a des valeurs. Nga nabotamaki koko na biso. Wana na expliquer bango. Kasi zela no na expliquer bango. Bandeko na nga, bomoni nde bolobaki o Demer wana akanisaka auta na bonne famille, auta na famille ya baministre. Kozala na bonne famille eza famille ya respect, ya valeur. Ya éducation. Bafamille oyo baezwi temps ya koéduquer bana na bango, non famille insensé. Voilà, yango wana nde bonne famille. Po yo ozoloba mingimingi na français, nayebi soki Ngai il ntango faut nabotami okoma na mpe na famille na biso, communauté. nabotami, nakuti koko na biso atanga na Sorbonne, licencié na lettre na Sorbonne. Mama aboti mama na nga a envie, ayebi lingala te. Ozomona, grand père na biso kuna, n'en parlons pas. Na épargne bato badeta koyeba nani azalaki quand il était en vie. Mama na nga moko azala enseignante. Sikoyo nabotami na ndako, oso olobi lingala, babeti yo mbata. Sikoyo nga nde naza boye, naoloba français bo, kasi nayekoli en école. Nga maternelle na nga natanga na école mo na Masina, oyebi Mapela? Mapela. Eh, na Ngoi Mobokoli natanga maternelle kuna na Mapela. Ta niveau esika natangi maternelle. C'est ça. Sikoyo ekola Masina ya Mapela ya makasi bongo, oza sûr que madame na biso maternelle aza na français? Nga na ndo naoloba na monoko, ako bazwa bane français, peut-être azali na vocabulaire, peut-être nga na nango te. Français na ngai euti nao na ndako. Et puis biso nyonso nde toza, bafuta biso minerval. Yo so okimaki, etali yo. Nga na bakise mwa ndambu na classe, naza responsable. Te, Sara, bato bakobanda kolobela français te na pays francophone. Toza deuxième pays francophone. Baekole nyonso na mboka efonctionnaka na français. Administration en République démocratique du Congo eyalaka na français. Il faut ozala d'une débilité sans précédent mpo yo oleka obanda koloba ke français eza eloko nini. Tokosaka débat ya français te mpo eza langue. Est ce que ozomona Ivoirien azobanda ndeko na Ivoirien: "Toi, c'est parce que tu parles français que tu crois que tu es plus que les autres"? Mpo na nini biso faut phrase wana? Yango nalingi naloba, yo mpe lobaka lingala te, mpo nde oza na so moto ayenga bando fingo yo demain okanisaka koloba français eza mayele. Bon, bango baloba lingala baa mayele, parce que mayele eza na langue ozoloba te, mayele eza na makambo oyo ozoloba. Bango ata na lingala baka bolole. Tosala sikoyo ndeni to bakisuku, ma chère, badébat na tokotaka na bango yango te, ezokomisa biso na même niveau intellectuel que bango. Bino ya bwana minutage ya makasi ya osakana te. Réalisateur asi achité. Merci beaucoup, merci. J'étais en train de finir, je disais ceci na répondre na makambo bandeko na biso baken, mpo ezali plateau na yo. Ok, merci. Na osalela yango émission te. Tu sais pourquoi? Parce que bafan bazoaider bato te. À un moment donné, on peut pas se dire nalingaka mutu tel, nalingaka mutu tel, bolinga te bato tel, bose désabonner na bato tel, bosa oyo badébat na nyonso esalami tout autour de cette histoire. J'ai m'a juste appris une chose dans cette communauté: les gens aiment les hypocrites. Les gens n'aiment pas les personnes vraies, mais empêcher biso te tocontinue ozala vrai. Bainjure nyonso wana nga nazwi, eswi nga te, echoquer nga te, parce que da bafinga mwana nga kuna si nalobaka. Peu importe moto afingi nga, oyo olobi merci pareillement ya yo, baparent na yo, bandeko no, famille no mobimba, vraiment merci pareillement. Na ovandaka na émission te mpona répondaka bato, mais seulement na osenga bato eloko moko, na osenga bato eloko moko: soki ata botala émission, botia réflexion makasi na eloko boyoka, bomemama na sentiment te. Te, yo nde yoka deme nakotela, yoka nakotela nao bacommunauté. Yo oza na problème moko na communauté, eza parce que ozoloba na français. Napekisaki yo jour wana nga bideme. Olobaka na français. Nayebisaki yo jour wana nga bideme, ntango ozoloba na français, bato bazoloba ozofinga Sila, ozofinga Sila. Neti émission oyo bakende babimi, nalobe na lingala, ocomprendre? Est-ce que mauvaise foi communauté nde eza wana? Mpo nalobi na lingala, émission nasalaki na français te. Généralement so naoleka na baplateau ya bato, nasalaka 90 ya émission nanga na lingala, mingimingi français akaka so naa na chaîne nanga, tu vois? Neti okoloba "je suis", moto ayebi ofingi. Ngai na comprendre kaka que bayoutubeur ebele baréussir à kos'impose te, bablogueur, bachroniqueur ebele bas'impose te. Non, bakomi na capacité ya kozala na monopole te, to enfin monopole ku te, ya kozala ye moko. Confiance de soi. Confiance de soi. Ah, donc c'est-à-dire nga nde naboye na impose bino bota oyo. Non, bakomi na niveau wana. Bamitika manipuler par les fans et par la communauté. Basepelisaka bafan. Na basorti na bango, yo kocomprendre moto aobenga tuno a youtubeur, aobenga tuno demande d'explication sur avis opesa une émission. Nga nakobenga na tuno. Impossible. Nga nakobenga: "Alo Sara, émission osali, okoloba bongo ndeni? Comment est ce que yo okoloba na baninga bongo? Mambo yo bana chaîne etalinga?" Etalinga te, eza opinion na nga te. Oyo bozomona te, bato basepe te, banani? Boyo osalaki kaka mpo bato basepela. Tu vois, à un moment donné tozo tomber très bas. Et puis toi, bah, mikolo, toi, bah, responsable makasi. Moi, je n'ai pas de problème avec les Ken et toutes les personnes qui ont réagi. Moi, j'ai pas de problème avec les Ken. T'as avec les hauts. T'as dit ngalapa. Donc, on chutait. Bon, eh, zaluka libanga e ata obwaki ate aningisi libandi toki. Nga na problème te na baken na bandeko nyonso. Basali. En tout cas Ken, toza bandeko no abasi. De toute façon, émission na ye echoquer nango nga te, surtout que c'est Ken. Omo tokoma na baniveau mo boye, so Maniki aloba: "Ah, c'est Maniki." C'était Ken qui avait parlé. Je pouvais pas espérer oh, quelque chose so de ndenge nini. Donc namoni kaka ezali ke na ndo oloba mm. Bato nyonso oyi, bato mosusu ah, na bato mosusu balobi ota ye pa. Ah ok, d'accord, nakomi koleka botina balia na po nini, ata balobi na réagir te mm. Parce que c'est inutile. Nga napesaki avis na nga, discuter sur avis personnel te. Donc voilà. Merci beaucoup de mère, merci na réalisation, merci na bato nyonso to boassiste biso na kati ya plateau oyo. Ken Boma, tokutani lobi. Oh, Yahweh kumama. Oh, Yahweh kumama na yo, eh. Elombe.